tofandi mesa moke kasi tozali kosolola na fosete mpona nini ozali komelisanga mai ya bololo mpona bino bisika bezwami esengo mingi na temps oyo nzambe apesi biso tokutana na bino na nzela ya bilili topamboli nzambe mopesi na nyonso oyo apesi mpema apesi temps lelo lisusu biso bandeko ya ami Jésus tosepeli kotinda message na bandeko na biso nyonso oyo babaka lingala koyoka nini tobongisi po tomeka kopartage na ntina ya communauté na biso pa nyonso tozwami ndeko esika ezali yo moto olanda masolo oyo tosengi mpenza nzambe asunga yo ocomprendre nini oyo biso tozali nango topartage na kombo ya Yesu Masiya tozali na bandeko na biso oyo basala nzambe oyo nzambe atinda pe adispose ainspire po basala canal po na bapambolela biso yango wana toza na moko ya basala nzambe pembe na biso tozwi grâce ya kozala lelo awa po atalisa biso nini akoki kosadresse na communauté na biso oyo tobaka lingala na kombo ya Yesu tozali na quelques minutes oyo tokopartage mosala nzambe sans plus tarder tomonisi ndeko na biso papa bonjour. Bonjour papa. Tokosenga na yo vraiment opresente mpe bandeko na yo bakongolais bato ya mangana oyo bakolanda yo papa kombo na yo nani oza na mboka nini bazokoyoka yo. Merci nzambe apambola biso bisika nyonso boza nzambe apambola mpe bino lokola oyo bokolanda bilili oyo nga kombo na nga frère Bruno tovandi na mboka Finlande et ya mopuse na kwa se présenter. Merci papa. Bon so to ko na papa bambola bon déjà osali na mboka oyo ya Finlande. Nazokende na 11e année donc 10 ans et demi presque 11 ans. Ah, au bon mboka mon ni climat vie au ko bani na mboka ya Finlande parce que la mboka moko pona biso bato te balingala e bani beza makasite ko tato na ni na mboka oyo. Soki natali mboka oyo banda tango na yaka ti lelo okomona mboko eza malamu pe ezotonga libanda akotongama eza mboko ya enseigner des choses. La première des choses, la patience. Okoza malade okende hôpital babi lokola nan tosali examen te tikande tosala examen soit tozongi ndako soit tovando un type examen aussi là bakoki mpe kozongisa même ozonga après 2 semaines obima nga gravement malade boye lokola nano bayebi makambo nyonso mpana yo te bakokosimbo te okende na babiro mpe ndenge moko eloko ya mibale esu mboka oyo enseigner biso eza bolingo mindelo baza lokola balingani te mais loko nyonso ekosala moninga na ye mabe baza prêt ya kodénoncer moto nyonso ala lokola police biloko mibale Finlande edikaka nga yango. Ah, c'est bon. Papa sikoyo tokoki kozala curieux koyeba toyebi kozala mosala nzambe ese kopesa biso en résumé oyaki na Yesu ndenge nini en résumé. Merci papa. D'abord nabotamaki na famille oyo bayebi liloba nzambe mais yango te esalanga nazala mwana nzambe bien ke bayebaki liloba nzambe nakokola bekodim nsima mwa ntango na eglize oyo baboti na nga basambela yango te nzambe abengaki nga na bongo na motema eya kosalama un jour bainvitaki nga na séminaire na eglize moko pentecôtiste ya KDC selwana ezalaka Kadez na Luila na Selembao pembe na sanatorio grande sœur na nga abengi nga na bandaki kolala pongi malamu te abengi nga alobi lokola eza poko akure eza te tokokende tikanga nazokende église groupe de prière ntango abanda obenga groupe de prière 87 nde nakei koaccompagne grande sœur ntango tokomi kuna ntango nayoki liloba nzambe asimbi motema na nga e nsima koyoka liloba bayeba oyo balingi bayamba yesu batombola misaka nde bisika na yambaka yesu lokola mokonzi mpe mobikisi année 87 90 nde toleki na bateme. Sikoyo bandeko bazolanda ye so olingi kotatola nini oyo yesu asala na vi na yo oyo emarka yo. Merci papa. Na bomoi na nga d'abord na banda kolala pongi ya bien te ke 2 à 3 ans soki nalali ndoto ezalaki kaka ndenge moko tokosaka na baninga tozoleka nzela na baninga
toti classe na baninga mais tant tozoleka na baninga nyonso bakoleka malamu tant ekomi tour nga nalekana quelque chose ekolekana na mabe nyama kokolandanga moto akokolandanga ya ndenge moko bizarre soit na lichette soit na likonga azoluka abomanga donc ezali toujours poursuite bazoluka babomanga mais bazosimbanga te mais mokoni akoyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi nga nalali pongi ya kimia lobi na ntongo libota nde ezotunanga lelo na butu toyoki yo te oganga soki ezala lelo bakoloba mwana azwiki ndoki mais c'était le jour où yesu masi abikisanga délivrance te mais accepte Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur nandimi ye na ye na ndako nalali pongi ya kimia banda wana vie chrétienne ebanda ti lelo ebele yesu abakisa na vie nango mongo papa bandeko mpe mosusu oyo bazokopase na étape oyo opasaki okopesa bango conseil nini? Merci. Bisika nyonso boza nakoyebisa bino eloko moko yesu nde mokonzi mpe yesu nde abikisaka akangolaka asikolaka seulement l'évangile eza présenté na bandenge ebele mais lobiko ya moto eza d'abord moto ayoka liloba nzambe nsima koyoka liloba nzambe azwa décision ya kolanda yesu kopesa yesu motema ne azala mokonzi mpe mobikisi la décision oyo ekozala te l'intention nabika sikoyo lobi na kokozongela mais la décision qui reste et Jésus-Christ va faire quelque chose dans la vie de cette personne ndenge bamisu baloba eza on dirait obligatoire pa nzambe ntango topesi ye mitema ekomi sikoyo mosala nani eza mpona libela so papa sikoyo wana kotuna question olobi na biso outi déjà mon ntango molai na yesu oyo est-ce que ntango yo obongolaki motema depuis obongi motema na lelo oyo est-ce qu'on sentit différence ou bien batango ezaka ndenge moko sur le plan spirituel? Est-ce que makambo nzambe oyo ebaki ntango obongolaki motema na lelo est-ce ezaka ndenge moko ou bien différence ezali? Merci papa. Différence eza monene. Quelle différence? Soki bokokolanda nzembo ya Georgette Kefa ayembaka nzembo moko alobi ata ngai moko e nakolanda yesu ntango ayemba nzembo wana ezala kala mais nayebi susu mbula te mais azoloba différence eza entre conversion ya ba 90 na ntango yayembaki nzembo sikoyo lelo toza na 2017 sikoyo conversion ya 90 ya ba 80 na lelo différence eza les enseignements aussi c'est différent biso ntango tobongoli mitema bayebisaki biso totangi biblia ti lelo ezalaka bongo na biblia la parole de Dieu ne change pas l'explication l'interprétation bato bazomema nde ezochanger l'interprétation lelo ezozwa esika par rapport aux intérêts mais la Bible nous enseigne seul intérêt Christ yango liloba ne chanzaka te et ntango tobongolaki mitema sika na lelo différence eza monene le message eza susu yango te yesu aza nzambe ntango aye na mokili ye aza nzambe akoki koteya repentance te mais il a commencé par la repentance Jean-Baptiste a teye repentance Christ aussi retourne sur le même message abandi nango repentance message ya suka eza nazokende kobongisela bino esika donc il faut nano bobongola mitema bobongisami na mokili etamboli na bino nyonso ebongisami sima bobongisami mpo ndenge nake obongisela bino esika na ya kozwa bino donc soki bobongisami te bobandi na kobongola motema te seke moye bobongisami ezate c'est ça le message toyambaki mais lelo c'est le contraire na ndenge bandeko baolanda biso bayebi ke ozosola teke mosala nzambe nayebi ke baza attentif barecevoir na part na yo alors nayebi batokende directement na communauté na biso makambo mingi ezokoleka na communauté na biso olobi eke ntango ebongaki motema ezalaki différent otovive lelo oyo tokozomona communauté na biso kobomana tomona communauté na biso baséparation badivision alors tozocomprendre te okende wapi mais d'abord nanu communauté congolaise en général ozomona ngo ndenge nini biloko nini okoki koloba si la communauté congolaise en général d'abord? Merci papa. Ce qui n'a pas quelque chose sur notre communauté, vraiment nzambe akumisa mapesa biso communauté monene et de deux ata toza bikolo ebele mais bisika nyonso tokutana tozala lisanga mais seulement na lisanga yango toprofitaka te na lisanga tokende liboso na lisanga yango tokendaka nde na mabe donc apesa biso communauté monene
pe bato ya mayele, bato ya makasi, bato ya mabongisi malamu. Mais mabongisi yango ekendaka ntina suka te. Na kati nango ndeko uti oloba séparation pe jeter l'éponge komona mabe ya moninga. Bien que mutu wana sali mabe, mais na biso moko ka ya responsabilité eza raté. Siko na moni ya moninga yanga responsabilité eza nini eza raté. Donc toza na communauté moko oyo iye déjà bayebi na mabe, bato bazondima siko na mabe na kamwa muke passe eza bisikana. La séparation nde ezoboma makasi. Eza kaka na kati ya bandeko oyo tozalisanga te tina bafamille. Est-ce que sur le papa Bruno, est-ce que biloko oyo ekozala di ya quoi? Eloko li esali ke biloko ezala kati ya communauté? Merci beaucoup. Est-ce que tokoki okabola ata liloba moko ensemble? Oui, pourquoi pas? Amen. Tokabola na Proverbe 29 verset 2 na verset 5. Communauté na biso eza malade. Bien que toza bato mayele, bien que na kati na biso bato malamu baza, mais toza na maladie. Maladie na biso evandi bisika wana ya kokabwana kabwana. Pe ya komona moninga, mais mutu ye moko azoyeba te oyo anga responsabilité eza nini. Même mutu aza na mabe, a reconnaître mabe na ye, po asenga pardon, to aluka kobongisa te. Biso nyonso toza ba maître, biso nyonso toyebi, biso nyonso toza ba pasteur, biso nyonso toza bata mayele. Même na bamboka mindele tolingi ko apprendre rien. Mais Bible ezoloba na biso nini? Totangi Proverbe 29 verset 2, simanango verset 5. Verset 2 lobi boy. Quand le juste se multiplie, le peuple est dans la joie. Quand le méchant domine, le peuple gémit. Verset 5. Un homme qui flatte son prochain tend un filet sous ses pieds. Amen. Amen. Bible ezotalisa biso na verset 2. Tango bayengebe bato bayebi nzambe bazotosa nzambe bazoya ebele libota pe kozala na esengo. Biso lokola libota nzambe lelo bapaster, baprofète, baministre de Dieu baza vraiment ebele. Mais tant que les justes sont peu au milieu du peuple kojemi ekolela kamiko nyonso. Soki eza titre te, mais eza nombre de justes, eza plein likona bango ndeto mo liboso. Ndenge moko pe pona peuple. Communauté mobimba bisika toza na 4 coins du monde. Ndeko nango okolimbisa soki esali yo pasi et okosepela soki esepeli si yo, même esalaki pasi luko consoler po eza na biso esengo mingi. Soki toluki te, tovanda lokola ba juste, kolela na biso ekosila te. Oui. Ekozala pona mikolo nyonso Bible elobi yango. Bato ya mabe soki bazoye ebele pasi ekozala mikolo nyonso. Siko biso lokola communauté congolaise partout aux dans le monde. Kota la religion na yote. Kota la paix tribu na yote. Ceux qui toluki to vivre lokola ba juste. Bato bayebi solo pe bazo saela solo. Bato bayebi solo pe bazo tambola na solo. Pasi ekozala susu pendate likona biso bien que bandeli za rapasi mais tito komesana et comme ma biso to kene malamu et na 5 balobi oyo azoluka ko flatter zani comme ma moninga na likambo yo olaksi moninga likama mususu mais likambo yo zo sala peza mususu moninga ndimi moninga landio balobi ozo tia piège na makola ndeko nzoka oyo akoyi na piège akokufa oyo akoyi na piège ya moto moni ba blessure interne eza na biso ebele ona oyo baloba na raté papa na mama bakabwani parce que lisolo banaye ko solola likambo bango balinga ko sala ezaki flatterie ya mususu azaki na décision mususu likambo mususu likola moninga etango likambo eye ko se réaliser piège ko inaka pasi peliwa yango moni communauté na biso to aka bitumba bato bakabwani okotuna me ngana ebaki bino malamu bato bavanda ki bien famille ezalaki bien baza pe na bana mine mitana bazoka bona pona une petite chose et nzamba sa biso penangolo soki toye kolite kotambola lokola ba juste passe ko ume Siko papa merci mingi pona ya no banasi bandeko
bolandi papa na biso Bruno onza ba inspiré on a atalisa biso comportement la biso ni les na kati ya communauté vraiment bandeko bana Simon benga ndeko na yo oyo kité aya koyoka parce que ça dipamboli tozali ko continuer toujours papa motu na moso tengo tuna merci na même ligne kala na kati ya communauté na biso o to ba lingala parce que bi kelelo oyo là ngone komi ko mélanger peuple ba de so après la ville bali ba de so ngola bali ba de so payer be l'Afrique ba mo ba lingala ba zo landa biso to liko yo parce que yo phénomène moko ezoko ine kati na biso papa Bruno yo na vie na yo to ka mo sorcellerie to kindoki na lingala elobaka nini selon yo comprendre ngo ndenge ni ko bani kindoki kindoki na ba communauté na biso d'abord tant tozokola ba kulutu bazoloba owana zandoki owana za bolingo laksa molimo moko bo ezali ko na ye o ezotinda ye pona ko nue likola baninga mais tant to ekota la Bible to moni eza molimo mabe o ezova likola mutu donc toko ina molimo eza kati na mutu mais mutu te parce que eza esprit impur c'est que so mutu ayambi Yesu na solo molimo eza suna makoki te likola ego bima tokende mingi na ba délivrance te mwana zana kindoki yango ba ke ba sale délivrance te parce que na ba délivrance wana yango nde makambo ebele ezoya mais c'est d'abord même la famille où ils ont ya na mwana po ba ngole papa Bruno c'est que toi parce que yo si vous raconte ba délivrance bene te na za compte ba délivrance te papa pona nini dernièrement masolo monsieur yuta ko beta wana ça bazui mwana ba sale délivrance ba kundie na sama bele bazui mwana ba sale délivrance ba tumbi mwana nzoto nyonso ba bougie molimo nini ko bima na bon ndena cadre wana ndenga na donc il faut même famille bazwa likambo wana en charge spirituellement et na vie na bango ndenge pe bazotambola po eza molimo bakokolo beza na mwana tanto baza na ngote bakokolo beza na mwana mais azwi yango quelque part mukulutu moko apesaki siko source bo attaquer te bo attaquer mwana boko bika mais il faut pe bo soigner moral na ye tango abiki na kindoki ne tango azokola bozo finga ozalaka ndoki ozalaka boko sepe okoloba siko exemple parce que ça m'appelle quand na bino basala nzambe to biso basala nzambe ke nzambe alakisi yo papa comme ça nzambe comme pasteur que mwana oazina kindoki sikoyo etant que ça nzambe réaction na ezali ni to nzambe alakisi yo na prophétie na révélation que mwana oazana ndoki to maman oazana ndoki selon papa Bruno oko réaction na kozala nini. Merci papa. Nzambo ya lakisi akolakisa pe eyano bokene na mwana ndenge ni. Esima nzamba akopesa bino eyano. Tango mwana ya ye bokosuka kaka te na kozwa mwana en charge. Na baboti faut bo sensibiliser ba. Parce que c'est esprit. Parce que soki pe baboti babongoli motema te. Kindoke kokolo mwana mwana olobe na mwana mususu. Tanto pe mwana moko pe baboti mutapesa ki mwana kindoki. Susu mulai. Ngana lobaka likambo ya kindoki. Eza mutuya koyeba yango soki nzamba alakisi. Meza mutuya mingi te kolanda mutu azana kindoki aloba. Parce que molimo eza likolo na ye, eza molimo mabe. Diable aza père à mensonge. Soki bolandi nyonso ya zoloba, eza kobo panza. Spesiko soki pe mosale alokuta ya mabe, nde azui situation oyo, eza lokola azuiti nanus, racine, source na ye, inspiration na ye eza diabolique. Eza po aboma panza. Yango moni quelque séparation. So babino olobi nini na ba sala nzambe to église oyo tundake to benga na bandoki na kati ba famille. Papa, avant de répondre à l'Ikantiwana, est-ce que tu as 6 points pour vous na biso peine important? Amen. Merci, nous avons pas bolo papa. Et avant que de pena mingi na kindoki, ndenge na banda ki ne bandeli. Irresponsabilité na biso nezo causer pe makambo ebele. La irresponsabilité na biso premier point ezani bien que tous en malade, tous en ba compétence, tous en ba pasteur, tous en ba directeur, tous en ba tebele, tous en ba prophète. Et là le bosso organisation par la biso ezarate.
occasion ndenge toza ba député, toza ba ministre, toza ba pasteur, toza ba banque, toza ba hôpital papa. Organisation pe esprit ya coopération mutuelle ezalaka te. Soki toza na bango, bongo kisasa bafule etondi ebele baza wapi. Soki toza na bango, de petits problèmes oyo mboka ekokozwa solution na minute moke. Makambo ya ba constitution pe respect nango. Comment catégorie ya intellectuel bazo manipuler peuple, pe bazo plonger bato na potopoto na bout. C'est parce que problème et organisation ezalaka te na congolais. Donc eza facile to zonge la responsabilité to yebaka eloko na eloko ni sika nango. Likambo na tango nango. Même Bible ezotalisa biso na Ecclésiaste. Likambo ezalaka na tango nango. Soki to sosoli yango te to kangaka bandoki ndenge nazolanda na baneti bandeko misusu ba église ekangama. Oui, lobano nyonso koloba. Sala nyonso koloba. Sala. Mais soki ozolanda likambo balanda kango na source. Soki pine toboki, soko luki te bisika lidusu ezobimisa mopepe okanga. Pine nyonso esila mopepe. Bokende source te mutu ke hotele. Yo tele mi ozoganga. Pine ezosila mopepe. Yo chauffeur ita. Yo mtoza pembe ne kanga na lidusu. Source nde balanda. Ya liboso eza manque d'organisation pe manque de coopération. Sur le plan financier, expérience, plan professionnel. Tolinga raté koyeba. Tolinga te koyekola. Tolinga te toyeba mutabandaka na zéro akendaka likolo. Biso pa na biso eza chance eloko pamba. Organisation eza raté. Pasteur a une église chance eloko pamba. Mutake musala chance eloko pamba. Mais toye na poto mundela zoko éduquer biso faut que le musala du premier au 30 bafuti au salaire. Soki salaire no eza 600. Musu salaire neza 1200. Yo mama 1200 etali yote. Ndenge boyoka na 600. Yo ok du premier au 30 bazu 600 na yo. Ba pesi yo. Soko lingo zo 1200 faut ba sabeti. Pour que nous na 1200. Mais comment pas mundele tozo kokango? Mais na bamboka na biso topo. Mutaza D6 a commis député. Bah comment fouter 8000? Mais où aza licencié, aza huissier. Bazo fouter $80. Et ça comme organisation. Et l'eau connaît sikala. Wana loka liboso okosanti pe na likambo yo mutu nyonso oza maître te pe mutu nyonso oza visionnaire te okomona même église misusu tokokanga te bato te bakoloba ekanga mais kokokanga tokomona pe même misala misusu ezanga mutu ezanga makolo ekobunga désordre ekosila maleme osila eloko mibale ko se plonger dans les affaires de tous ou des autres d'une manière indirecte ou directe sans limite. Ce qui est de balobi Kabila fingaki batu nyonso baye. Kabila fingaki Kabila sago tina banet masolo ye. Tina bisika nyonso ye. Ego loba vérité zani. Mutu mo ba yebi vérité azate. To se plonger na likambo ko to ebite. Biso lokola communauté congolaise to zana makambo o ezana biso d'abord ba source il faut to comprendre. Si tu comprends la montée, donc, tu as le rôle à Nyoko Bakati Mutu et Kobina Bina on attend au Moulay. Tu as que na Makam Moussous, mais Makam Nabiso Pesa Moussous. Pétolini Koye Balikamounion sont autocompé sa solution. Il y a mis ça tout. Par refus de toute bonne marche ou démarche, il y a intégration sur le pays Bisso. Et bandeko nanga bolanda malamu nazolo bana biso otovandi na bamboka bapaya. Oyo totiki Congo na biso musika, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Cameroun, bandeko nyonso bazoyoka nga bazolo baninga. Biso refus ya bonne marche, ya intégration babisika toza. Biso toza na Finlande. Soko bandi oyokola mwa finwate musale komi opasi. Soko bandi oyokola mwa finwate okotanga bakuru na bango polobe ozwa papier ya kosala ndenge nini. Eza ba cause oyo soki totsengo na mutu te tokoko benga même nzambe ndoki tolobi nzambe azala te tokomi ba te. Pourquoi? Parce que tozana ba source oyo il faut na toyeba siko yo osali 25 ans 27 ans oye na poto 30 ans même monoko ngo ata ABC oyeba rate siko okolanda kuru ndenge ni oye pe na poto baninga bazana démarche musu yo lobi te
nga na kokende na nga boye oui kende na yo mais akokende ye moko ta komema na baninga donc tozosala refus ya bamarche na bamboka mindele batia déjà procédure mopaya soko aye akobanda awa akokende awa akozongisa awa eza nde basource bisika biso il faut mpe tocomprendre balobaka eloko ya malamu tozwa ya mabe tobwa wana eza eloko ya malamu mindele batia na bamboka na bango biso tokobundaka na makambo mosusu tobanda orevaka moto azomona bamillion me nzelo batieli ya mokusa bokola les somaliens batangi classe te na bamboka na bango babotami na guerre bakomi na guerre tokomi na poto somalien akomi médecin tokomi na poto somalien akomi banquier mais biso sikoyo tiwa tokofingaka kaka bapaster tokofingaka kaka bakonzi ya mboka bisika mpe toza soki toyebi nano te mitu oyo eza na biso motuya tokosalaka eloko mosusu tokoka mpe kooriente jeunesse alobi te parce que toza biso moko na baboti biso moko na bakulu toza na refi ya nzela malamu bongo baolanda biso na nsima bakoyeba nzela malamu te ya mine c'est faire un grand sans rien sans expérience sans futur remplaçant sans respect des autres sans instruction ni information ni formation Congolais azalaka a maître Congolais ayebaka a nyonso tolekani na Angola nga naye kofungola bangolais miso mokolo nakenda kovisite na Tanzanie biso tofungoli batanzania miso sikoyo bino na afungola bino miso donc tomisalaka kaka grand biso mpe basala nzambe mosala nzambe aye nga père spirituel nga nde nayebi mingi nga nazwa baenseignement mingi moi j'ai mon alliance avec Dieu vinange etali mutu te bino donc biso na domaine nyonso tokomisala kaka grand nzoka ntango tozomisala grand sans rien sans objectif sans vision sans nzela malamu sans expérience biso awa na poto tomonaka mindele tokotangi classe batindi au stage mais classe nano esili te na kotanga 3 ans après 9 mois ya classe wana ndenge tokotanga première année après 6 mois batindi au stage ya 2 mois 3 mois babi musala oyo okoyekola soki omoni baexpérience tokosala yango ndenge nini 3 ans nyonso ozokendaka na baexpérience malema aussi sa 3e année osanti ke musala yango osukai kaka na kotanga te moyebi yango biso totangi na kisasa natangi na ista atelier mécanique bokofutaka ebele mbongo mais tipa ane esili osimbi tour mécanique defo ozomituna yo moko bapapier ebele basilabisi ebele na ndako mais osilisi mpe eza na makambo mosusu ososoli nango te mais sikoyo awa bakotanga mokie mais expérience fo ezala okeluka mosala bakotuna oza na expérience ya ndenge nini sima balandi yo makambo mosusu futur remplaçant boni mindele bazobwakisa Kabila bazovote boye mais mutu boye soki batie ye est-ce que azalaki préparé futur remplaçant bapreparaka ye Congolais totala makambo na biso ya communauté na source totika kojeter plus l'éponge na l'autre totika kolanda makambo nyonso makambo na biso ezala na source est-ce que ceux qui bango va préparer, nous ne pouvons pas préparer. Il y a des ambitions, même dans les églises. Tellement pasteur Azaroua, tellement prophète Azaroua, Azanaba, ancienneté, Azanaba, diacreté, Bagnon Soana, Bazaba, Fanny Club. Remplaçant aux aratés. Pour se remplacer, on a Azawana, Ayebi le côté, Azab une expérience, Azam un sentiment. L'obiso Moussala et Tika, il y a un tomo Moussala Nyon, c'est ok, la shit. Sans respect des autres. Ça détruit. Papa Mokolo, aye liboso abato. Aye balandaka etete. Moto nyonso na vie aza mutuya. Même azanga kaliloba koloba. Même aye koloba te. Mais likanisi na ye kokobikisa bakebele. Se faire un grand sans respect des autres, ça détruit. Et ça, ils allaient à biso les Africains. Biso la communauté congolaise. Et ça m'a bé. Sans instruction, oyekola ngote, tokena Angola, ndekomoka Angola lobi finalement, Zaïren se mutu brouche. Congolais a ça vraiment loki. Pour la nino lobi bo. Nga pena Congolais habité. Omoni muninga no wana.
mikolo eleki moninga na biso camion ekufi azalaki mécanicien abongisi camion démarrer biso a courant ndenge ezosala boye il faut kobenga bato courant mais ya matriculaki ebongisa courant sans autorisation. Est-ce que bino boana mitoa bien? C'est un Africain comme moi. Mais comment me venanga ko reprocher ka pas na motema mais de quoi comprendre yo tala bayuma o. Se faire un grand sans rien. Asa l'instruction ta éviter loko basala ka ndenge nini mboko ba fonctionnaire ka ndenge nini lui croit nyo c'est ça ka ndenge pa na biso ezala. Ni information. Tozala l'information te biso to landa na source ezalaki nini esala nini toyokaka de l'oreille de bouche à l'oreille ndeko alobi yango ninga na bandoki enango yango po moni pa na biso soki likambo eza tozwaka te nani alobaki esala ndenge nini bato bavanda basolola tozalaka na les accusés. C'est un grand défaut tokendaka na basource toyena mangomba ndenge moko nani ayibaki yeyo ni mutu ayibaki yaka mutu bayibaki eloko yaka bansien bovandi si bosolo ezalaka te toyena mabota ndenge moko papa leki na kulutu babundi zwa leki na kulutu vandisa bowelelaki nini jipe ya leki wana yo mpe leki yaka est-ce que jipe ezalaki ya yo ezalaka te akobeta maloko ya nyoka bawana misu basepeli bien ke bakosela ye moninga maka eza biloko moko eza na biso motuya. Et 5e point na 6e point vraiment basala nzambe bolimbisanga aweza mingi pona biso ndenge papa abandaki émission atalisi biso tango communauté na politique na makambo ebele ezosimba te na église nde ifo baya ko se réfugier po na église bakoya kokutana na bagiste oyo bakoyebisa bango esika biki batiaka crayon te esika biki moko ndenge okomaki biki moko ekotika biki moko bisiko okomaki kesi alete bimisaki 10 francs etikalaka 10 francs soko tosi yango te nzamba opini yo bakoyekola yango na église babomaka moninga na yo te po yo lobi ozwa bomengo nzamba asala mutu na mutu aza na ntango na ye soki lelo oza pauvre mokolo nzamba abongisaki okozwa mbongo eza bakoyekola yango na église sikoyo soki baye na église papa Baptiste ayemba confusion baye kokuta oyo esengelaki bango bayekola bango nde baye koyekusa église. C'est ça et donc ezobomba biso 2 points eza mpona biso basala nzambe mpe libota nzambe. Comment makambo akindoka ezopanza mabota wana totangi 2 passages na 2 passages oyo tokcomprendre passage ya liboso yesu oyo tobengi nzambe yesu oyo aza nzambe azokende te asango malamu na baterritoire ebele mais il songe sur le plan organisationnel. Marc 3, 7 à 9. Bible lobi na biso boye. Jésus se retira vers la mer avec ses disciples. Une grande multitude les suivit de la Galilée, premier territoire, de la Judée, deuxième territoire, et de Jérusalem, troisième territoire, et de Idumée, quatrième territoire, et l'au-delà du Jourdain, cinquième territoire, et les environs du Tyr, sixième territoire. C'est que ceux qui battent 6 territoires, baye bisika moko. Et ça, on va battre 6 provinces baye. Vraiment battre belé. Yesu azanzam, atambola ki likolama. Alors ba pena ke note aka likolama e po mutu kuna rolandanga te. Non. To continuer ndekolanga to ko sosolango malamu. Bible bakisi. Et apprenant tout ce qui se faisait vint à lui. Il chargeant, verset 9, ses disciples de tenir toujours à sa disposition une petite barque, afin de ne pas être pressé par la foule. Lui qui est Dieu, okokoya ko simba ye, soka lobi ko simba te, soko simba ete. Mais azo songer sur le plan organisationnel. Alobi ndenge batu baye mingi. Mikolo nyonso tokozala bozo bongisa petite barque. Soka eza munene batu bakota na kati. Il a tout pensé sur ça. Ndenge mo basala mokili, asenga motute. Abongisa mabeleza, amayeza. Atike la biso pe ma ele tango to monyo ya sali biso pe to comprendre Congolais mosala nzambe bisikoza yeba ta part eza une grande chose pour la nation o ne contribuez pas pour un intérêt o lobi ko bunga contribuez parce que le futa na ngana yo eza pona lola le futa na ngana yo to kozwa ngo mikolo nyonso Noé
akwai ko bika ye moko po yende mutatosa ki mungonga nzambe mais nzambe akanisi ye na libota na Abraham a eu bénédiction bakoko ne nano babota mate mais bazozwa lipambo il est Dieu tobo sana basali ya libumu et dénonçons-les pour musale ke liboso. Cinquième point eza biso lokola mangomba na Congo toza na ba communauté toza pe na les églises de réveil mais trouble les mingi dans les églises de réveil. Pourquoi trouble les mingi? Première des choses, réunion ya bato lolenge nyonso oyo moto na moto ayebi doctrine na moninga te. Bauti Dewey, bauti pa Mamolang, auti pa Soni Kafuta, auti pa ya Coutinho Fernando, auti ki bisika boy. Toyebani ba doctrine te. Etango bato bakutani, bato bakutana pour se mettre d'accord comment bouti na ba source différent oaza mwana nyoka oaza mwana libata oaza mwana soso bakoyoka na ndenge ni po bakoma nguma to bakoma nani ce sont là eza makamoko ya pasi libota na nzambe to soso lelo koyo basala nzambe partout to sangana te po to sala ampleur mais to sangana pour que le nom de Jésus soit élevé. Ce qui te sangani ba doctrine ebele, il faut to ça la débat. Ndenge acte 15 ezotalisa. Baya côté ya bino, menga Paul na yoki. Toke na Jérusalem, toke do solo la. Bongo nde basala. Ba même personne, ya ba même genre, ba même défaut. Ba yebaka ekuna yibaka soso. Koto ba yebaka bandoko bimana basi abato. Koto wana kuna pe ba yebaka mobomi. Ba yebo sangana po bakende wapi. Amen. Bato basangani pour ba mema résultat nini? Parce que nature na bango, source na bango, et ça déjà ba défaut. Et les sous des gens qui se limitent seulement aux intérêts de leur vente. Pour quel avenir? Parce qu'avenir na bango ça déjà mabungo bazo sa elambala moko. Bango na lobite et mboko ke liboso ndengeni. Peuple de Dieu, tous a basalité pour naïbola ta cravate. Tous a basalité pour yeba ki kotanga, tu es un docteur en droit. Tous a basalité pour tanga ki technologie. Zala mosal pour nkola benga na bilanga. Et tant que basal musu ba libaya, tous obligé à kobele la kolo après sa basal. Tant que batunde bazoti a basal, mon biska bitumbeye, pe ma be koti. Et sixième des points, pardon, point d'engagement souka, et ça, se réunir tout autour, il y a un intérêt autre que celle où va présenter la peuple. Tant que les beautés zoya, yesu en gros tozo présenter, az étiquette to azanzambe. Ce qui azanzambe, asala lokola nzambe, ndenge liya loba. Ce que lokola posala lokola nzambe, biso to kozala ba instrument, c'est à lui d'agir. Intérêt nini to présenter peuple, tant que musale bandi na début. Et tant que musale bandi au progresser, quel intérêt to présenter na peuple? Est-ce que le peuple a commis bilanga? Est-ce que le peuple a commis zoba? On doit marcher sur lui. Nous détruisons notre nation. Bisotozate pour nation kende. Bisotoza pour na kopé ça ba un avenir meilleur. Le montrer Christ qui est Dieu. Et les églises na début organisation ezate. Biska bani qui et qui ezalakate. Tant au succès bandi nde biska wane bimaka. Ngande na zaki na vision. Ngande na mona kibo. Mais vision mo peut pas partager kana bateau bazo travail. Ndenge bo partager na début, ti bozo poussa na likamunyo se ko ya bo partager ngo pe. Bo sosolango, bo comprendre. Maître suprême, est-ce que ça Christ ou ça moto? Ce que ça moto. Na début peut falloir bandana bo moto. Il fallait peser à Christ. Et tu regardes pour comprendre sous ce qu'on a 6e point comment les églises biso basal, biso libota nzambe, tozonga lisuna nzela. L'église va commencer avec Christ et sous kapena Christ. Paul a lobi bobandaki na mosuni. Bobandaki na molimo, bozo sukisa na mosuni. Église to kenete ko suka na mosuni. Biso ko la pesi biso clé ya komema libota nation o ezonga na nzela.
ndenge tobandaki na proverbe 29 verset 2 bajiste tozala mingi ntango tokozala mingi peuple congolais peuple africain bakobika na joie nde boye nzambe apambola bino mpe amona biso nyonso. Vraiment papa na biso bino nzambe apambola yo na lilendisi oyo otalisi na peuple ndeko oti kolanda ndeko na yo apesi yo oyo nzambe atie kati na ye na yo na ngai toyoki baréalité nini oyo ezali kopase na kati na biso communauté Mangala. Vraiment papa bino nzambe apambola yo. Merci beaucoup papa. Vraiment nsima kozanga te kopesa biso occasion oyo osadresse encore na peuple na yo oza na posa koyoka yo na selo batango toali kovivre parce que to na posa penza ya maloba oyo ezokuta vraiment na pa ya nzambe contenu ya baarrêté ezovivre ndeko epa bozwami mbote na bino kimia na bino ezala topamboli bandeko nyonso oyo balandaki biso vraiment topamboli basala nzambe nyonso oyo bazali konyoka mabutu moi mpona kobatela papa te oyo bazali kofinga mpona kombo Yesu Masiya bandeko Yesu atiki biso te aza toujours na kote na biso elonga ezali toujours topamboli cameraman na biso ser na biso Blani Safari oyo nzambe a disposé mpona kopambola biso na mama na biso ayaki pembeni na biso lokola conseillère maman Tumba Feliciana et puis papa toyebi te soki ozala bato misato oyo kopesa mbote na nzela ya kamera nzambe akumisama napesi Yesu Masiya mbote oyo avandi na mitema bakristo nyonso apambola amona biso ndeko alingi kolanda mateya alanda biso lisusu koleka na site na biso mpe lisusu soki obeti YouTube obeti Bruno Nzeza okomona mpe bavideo ya mateya enzambe apambola yo okozala vraiment béni ke lokumu ezongaka ala ya bololo pona sanza olingi oyeba biloko na lyaki osala nyonso mpo oyeba bolumbu na ngai